ezali lisusu na elisusu na video ya sika kombo na ngezali ana na baoba ezinga te esika nyonso bokolanda video oyo antuka ba merci na bino bobosana te kosabone kopartage epui kolike lelo na elisusu na video ya sika je pense ke bokosepela nango ba commentaire oyo nazosala ezali kiti epui na skiti nango na se nango na kotika pe place pona kobanda kobombela kabino ngai oyo esi na bani mosala nanga awa deja si nazwi ba mesure na kati mabaya epui si na kangi yango oyo ezali likolo na kiti komu nini naobenga o mofini kwa kiti yango deja esi na kati na tiebe ponche na toboli deja et puis na zui ba mesure sikoyo awa na zosala ba bouton kombo mesano ba bouton na linga ka kotonga yango et puis pona kokotisa yango apres kotia yango tisi nazo kreye kaka na ndenge na lingi ezalela antuka tolanda na bino ensemble ba bouton yango esili et puis nazotia yango basinga donc naosala yango ka nyonso ezala pre mpona ntango naosala mosala ezalanga facile yangoyo nazosala awa nabandi deja kokotisa babuto nyonso wana bomonaki na prepare et puis oyo bobosana te ezali eloko ya likolo ya kiti si nabandi deja kokotisa yango tolanda na bino ensemble abonné vos s'abonner ba maman ba papa ba ndeko bobo sanate bozana mam at home omoni libaya wana nazo cha eza original libaya vraiment ya vrai ya wana ngai nazo kamongo parce que o wana ya se eza pusher moyebi mabaya ya poto eza pusher tukuna profita kina cha libaya oyo vraiment ya bien libaya o mobali na ngai moto ayelaki na yango donc na profite na tiango parce que tant tukobanda kovandela kiti ebuka na te parce que oyo wana ya monene eza fo libaya yango na profita kina tia kiti libaya oyo ya makasi mpo ntango tokobanda kovandela bana epui oyo mosolo kwa bango bazalaka basote mpo ebuka na te donk ezala mosala mpunda te ba merci na bino bo enjoy video oyo nazokata eponge donk eponge natiaki deja likolo ba oyo sikoyo eza ya pembeni nazokatanga eponge eza misumu mingi nakatan ba merci tokontinue kotala commentaire na osepela nazosilisa yango parce que ezwinga mwa temps ebele et puis nazwa pe place akotia bakuse na nga ba merci tolanda na bino ensemble tokei ndeko awa nazwaki tekniki mosusu oyo eza tekniki nasalaka liboso donk nakotisaka na singa natongi etutu me
après si ma na yango oyo ezalaka MC zonga mo tambele na xuko zo technique mususu oyo ezali na kanga ki yango comme na tik wana na betelaka awa nazo kanga deuxième technique et puis na aussi ça ko kanga na tie call après ko tie call na bandi lispa koli wana na oba mamba la moko pe babuto na donc ezala ki facile penza et puis nazo bongisa ngo penza bien bomone na bongisa ngo kito merci na bino musala yango esili awa nazo tia makolo yango makolo moko mikie donc esimba kaka na sens ke ndenge kobanda kozala na se donc funa tia mo makolo mikie yango na bomoni ya plastique na somba kango pe kaka na place na sombela ba biloko pona osala musala o yango ekomi nango na suka esili nango en tout cas tolanda na bino ensemble toko sepela nango musala yango na komi presque na suka na zosi lisango deja ba merci sala oyo pardon na gagner penza na silisi yango awa nazo tia ba port na otia porte hein porte wana eza ba visi na okangila entre kiti na deki nango pardon na mufini kuna ngo ya likolo mufini kwa likolo na kiti awa nazo kanga ngo apre kokanga yango na kolati sape lamba na kati après qu'on a tiré la main à quatre, on a tapé mon fini quoi, on a soussé la main musulé colo, ça l'a ramené mes propres, hein. Yango, oh, ils ont mon fini, qu'on a tiré yango, na tiango la main musulé colo, pas de ma propre, et puis na sépé, na tiaki pe la main. Pourtant, on se tient et l'eau que peut ramener de ma propre, les ala désordre. Donc, yango, je pense que ma maman beaucoup sépé la langue. La idée kaka, tous ont créé kaka, dans la kaka. Yango yo na silisi en tout cas na chafel penza en tout cas ba merci musale sili o etika lesa kaka ko après ko sili sango ko sala ngo ndingi nini na uchila biloko na kati je pense que ça important te pona expliquer bino yango esili nango o ezali lamba kati na zo tia
na bakati yango ni lambwana na sombite ezaka ningeza la reloko msulu ngobwa ka badra bana kana zina che yango ana isili ba merci ba merci ba merci tolanda na bino pona totala lolenge nini ekobongisa banda ko na biso ba merci. Baba kitoko eh bomoni yango ndenge nini kitoko ali bo like yango ne sili ba commentaire bo s'abonner bo partager ba merci nabino musala ba mama yango yo mam at home ba weekend malamu ciao tchuss. Yes. We don't forget you are mom at home. I finish my work. Okay. We see next time I come with another video. Thank you very much. Goodbye. Have a nice weekend. Ciao.